Ezolakisa biso ke soki bato baoloba, bapapa bazoloba kuna nde omonaki bavideo ebimaki awa ya mama Cindy Le Cœur aza kolamba elubu, ndenge papa Kofi baa kofestoyer nzembo na biso Je te jure, na mama na biso, mama tata mwasi na biso, mama Rufa, oyo amemi ngambo ya mokili mobimba, abimi semeki mabe. Donc bino so bobi bobwaka ya bino, bato nyonso bakobina kaka mutu ashi boye. Donc mutu ashi, cela veut dire quoi? Na bakarine Mokonzi bakoya koloba, mokili mobimba bakosala baanalyse. Ma fille, ce n'est pas bien, ce n'est pas une bénédiction pour toi. Tu as une très longue carrière. Sikoyo mama Liyoki koyoka conseil ya mwana oyo papa ye moko azomatise mafuta, parce que soki Olomide lelo mwana na mati, c'est grâce à son papa, c'est grâce aux relations à son père. So bamanager ana baosaka na mwana na yo te, mpo biso toyebi mosala ya kimannequin. Mwana akomaka popi ya bato, oyo azwi adodi, oyo azwi adodi, mais bayebi ke Kofi, donc tya gangster te. Mais père ana so osali baje na mwana, boxe oyo na ye moko. No biso kaka tolobi, alobi awa, ah, mwana Didiston akomi na problème te. Mwana nga Didiston, est-ce que ça va? Attention, ça va, ma fille? C'est toi qui avais poussé papa à divorcer, n'est-ce pas? Toi, tu as dit à maman de quitter papa Kofi Olomide. Et aujourd'hui, papa Kofi Olomide commence maintenant à s'afficher avec maman Cindy Eka. Toi, ma fille, tu commences à te fâcher. Il ne faut pas te fâcher, yaya. Il faut supporter, il faut assumer. Toi, tu as induit maman à l'erreur, comme on dit. Botala lolenge nini oyo Cindy Le Cœur ayebi kobeta na basemeki. Bobalanse no elema wana, pardon, bobalanse yango mpo elema ezoboma nga. Cindy Le Cœur na elubu aolamba bio wapi? Na Paris. Yesu. Motema de moi. Mama Rifa, motema. Prépare, ozwa tension. Mama e. Mama minene mona. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Kinshasa mboka te, Kinshasa mboka te. Lobi ngai wana bino Persi de Ndakala Bobet. Lelo assistante personnelle na nga eza Kati Fola, ma consœur Kingo Mwambe, mwasi kitoko. Osali baje, bayibi yo ye. Ah, lelo toye na songisongi non stop comme d'habitude. Bobi nanga mpo adi obombaka misu, nakobomba misu mpo natonga bien. Pour tonga bien, il faut cacher les yeux. Masolo na bino, songisongi na biso. Lelo navandi mpe, ah, bozoka natiki kiti. Papa Clovis Fimpa, fongwela biso na Kati Fola kiti oyo tokokango esu te. Navandi mpenza a mpo nasa songisongi bien, mpo na kiti na biso wana toniyango naka wana lokola fauteuil blanc, mais biso siko fauteuil bleu. Soko ovandi wana, moyosala songisongi kitoko mingi eza te. Boboliko, boboliko, beta nyonso, kasi koteka mboka te. Nde naloba bongo, bino mo boyebi. Buka lokuta, kasi koteka mboka te. Biso toyei na masolo somo mokolo ya lelo na motema pasi. Po permettre ngai nano namela nao mwa mai avant naloba, mpo mwana oyo Didiston, Didiston, ma fille, qu'est-ce que tu fais? Mwana akomaka jamais monguna. Papa yaya ere alobaki tokɔta makambo na bino te, mais oyo tozomona tokosala obe songisongi. Mon cameraman Melo, papa, tielanga nanu foto wana oyo bacapturer Didiston, mwana na biso, mannequin international, mwasi kitoko. Dieu merci, mwana mvwama depuis Dubai, en direct de Dubai. Bokomona makambo oyo Didiston akokomaka. Botikela biso yango mpenza wana Montréal, botika yango kaka bongo. Papa Milo, botika yango wana nano evanda, bato bamona ke Didiston akomaka. Bato mpena bazwa ta ya kotanga, boyoka partie oyo intéresse nga mingi. Eza bisika oyo Didistone, mpo bato baencercle, mais nga koto pene intéresse nga. Didistone akomi: Non, ils ne sont pas encore officiellement divorcés. Comme il est là, il est encore marié. Elle a demandé le divorce. La procédure est en cours. Wana tozongi, bandeko na nga. Oyo biso basongisongi, analyse à la fois passé na ute koloba nini awa, banungunungu ekobimaka yo, divorce esalami nanu te. Kote oyo boye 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 boye, Didistone mpe atomboki, alobi ye kaka soki alobi eloko moko moke, bokobina mutwashi. Abi biso tovandi kimia, mais soki kaka bino, biso kaka tolobi. Alobi awa: ah, mwana Didistone akomi na problème te. Mwana nga Didistone, est-ce que ça va? Attention, ça va, ma fille? C'est toi qui avais poussé maman à divorcer, n'est-ce pas? Toi, tu as dit à maman de quitter papa Kofi Olomide. Et aujourd'hui, papa Kofi Olomide commence maintenant à s'afficher avec maman Cindy Eka. Toi, ma fille, tu commences à te fâcher. Il ne faut pas te fâcher, yaya. Il faut supporter, il faut assumer. Toi, tu as induit maman à l'erreur, comme on dit. Toi, tu parles français. Parce que je dois parler français avec toi pour que tu puisses bien écouter. Tu as beaucoup écrit, hein? Tu sais bien écrire en français. Mais tu n'as pas eu le temps, quand il faut la déconseiller sa maman. Cette fille, elle est méchante, hein? Toi, tu entres dans les trucs de papa et maman. Toi, tu sais pas que quand tu entres dans les trucs de papa et maman, quand ça bouleverse, les retombées, c'est toi qui vas supporter. Ma fille, il faut supporter. Il faut supporter. Chacun va porter sa propre croix. Eh, tu dois porter ta croix et maman lui aussi va porter sa croix. Maman Cindy Le Cœur aussi va porter sa croix. Papa Kofi Olomide va aussi porter sa croix. Parce que toi, tu es à la hauteur. C'est toi qui as boosté maman à divorcer. Tu l'avais bien dit. Ce n'était pas ma maman. C'est moi qui avais bien vu que les choses ne marchaient plus avec mon papa. Et je dis à ma maman, autant mieux de maman, laisse. Ba mama bozana bolobaka eh, naza mama na mwana nabota kuna césarienne, na répéta yango, bato bayebi na parmi basi oyo napesaka basi force. So oboti na césarienne, ne regrette pas, eza voie ya accouchement. Malgré on peut blaguer, on peut beau dire, il ne faut jamais donner l'oreille aux enfants. Le mariage, c'est à toi, c'est pour toi, maman. Yo nde moto okogérer libala na yo. Comment est-ce que tu peux accepter koyoka baconseil? Omoni sikoyo mwana oyo akomi sikoyo koregretter, mpo ntango koboyebaka ils ne sont pas encore officiellement mariés. Mwana ngai ekomi kosopa mpo nzembo ya awa oyei kokwelanga na boye, nalingi yo balanga nde malamu. Et je te jure, wana bobalanse mpe baimage ya Quadra na madame Cindy Le Cœur Olomide mpuna ekosalaka kaka boye. Mwana na ngai, ocomprendre que papa bino azalaka amoureux, mama nde azalaki trop dire trop de français. Toi, Kofi Olomide, viens d'abord ici, viens lire l'article 15, viens lire. Regardez les enfants, ils vont pas entrer dans les trucs des parents. Je te parle maintenant comme maman, mais qui est une maman cool, hein. J'entre maintenant avec un français là pour que tu puisses bien me comprendre, ma fille. Avec le français là de trop de dictionnaire là, les gens ne vont pas trop rire. Moi, j'aime faire rire aux gens. Au moins, moi, là, je suis un peu trop comique, mais il y a un message qu'on est en train de lancer. Évitons de mettre nos enfants dans nos affaires. Deux fois, bah, maman, ebele kutu, ouais. Bakoma, abeba ina mobali na ye. Azui bana bakomi kotonga papa na bango. Sikoyo eteya nanu mwana na nga Didi Stone. Toi, tu as boosté ta maman, ma fille, tu dois accepter ça. Tu as boosté ta maman. C'est toi qui avais boosté ta maman, ma fille. Tu as boosté ta maman. Tu as poussé maman. Maman, vas-y. Maman, ne pars pas en Afrique, hein. Reste ici. Maman, reste avec nous. Moi, je suis mannequin, maman. Tu vas vivre bien avec moi, maman. Moi, maman, je cherche l'argent. Je commence à voir Kenny West et maman, bientôt là, on sera riche, maman. Même, pas, même si papa est célèbre, ça ne nous regarde pas. Moi aussi, je suis célèbre plus que lui. Parce que papa Kofi akumisa mwana ne mingi alobi. Un jour, Jean-Marie Kassamba tuna Kofi Olomide, est-ce que ozaka jaloux à moi? Eh, ça me fait d'ailleurs du bien de voir ma fille exceller plus que son père. Elle est la chouchou de tout le monde. Elle est la star la plus aimée sur la planète. Maman na ngai ye. Eh, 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 eh. Sikoyo, mama liyoki koyoka conseil ya mwana oyo papa ye moko azomatise mafuta, parce que soki Olomide lelo mwana na mati, c'est grâce à son papa, c'est grâce aux relations à son père. So bamanager ana baosaka na mwana na yo te, po biso toyebi mosala ya kimannequin, mwana akomaka popi ya bato oyo azwi adodi, oyo azwi adodi. Mais bayebi ke Kofi, donc totya gangster te, mais père ana so osali baje na mwana oboxe oyo na ye moko. Donc Didi Stone. Pendant qu'elle est en train de travailler, elle est premièrement protégée sous la protection de son père. Parapluie numéro 1, c'est son papa. Sikoyo Didi Stone, mwana na ngai, tu commences à dire ici, il y a quelque chose que toi tu as dit ici que moi j'ai pas aimé. Moi, ta maman, je te parle en français, ma fille, parce que toi tu parles trop en français ou soit l'anglais. Je dois aider, je dois maintenant apprendre l'anglais pour te parler. Écoute-moi d'abord en français. Tu as dit: leur vie et nous, dès qu'on bouge un peu, vous commencez à danser les mots. Donc yo ningo olakisa biso ke soki bato baoloba, bapapa bazoloba kuna nde omonaki bavideo ebimaki awa ya mama Cindy Le Cœur aza kolamba elubu, ndenge papa Kofi baa kofestoyer nzembo na biso Je te jure, na mama na biso, mama tata mwasi na biso, mama Rufa, oyo amemi ngambo ya mokili mobimba, abimi semeki mabe. Donc bino so bobi bobwaka ya bino, bato nyonso bakobina kaka mutu ashi boye. Donc mutu ashi, cela veut dire quoi? Na bakarine Mokonzi bakoya koloba, mokili mobimba bakosala baanalyse. Ma fille, ce n'est pas bien, ce n'est pas une bénédiction pour toi. Tu as une très longue carrière ozo préparer. Un jour tu seras une mère de famille, tu vas rencontrer un jour un mari kutu papa aza bien, un putain. Je vais maintenant me demander soki mwana yango otika libala, parce que les hommes sont faits comme ça. Les hommes sont de nature insatisfaits. Mibali baza na baolanda biso, mais un mari qui respectait sa femme, Cindy le cœur dur là oyo aza nango lelo, bobenge une femme dure de caractère, elle a appris ça de mama Alia. Merci beaucoup, Kati Fola. Wana mpena ya lelo aza assistante, elle a appris ça de mama Alia. Mama Alia azalaki soki aye nde nalobaki l'autre fois, wumbuka quartier la nini nini, Montfleuri mobimba atikali ye moko akodondwa na ndako. Cindy Le Cœur komikitisa, mais soki papa Kofi akolenga na malili na butu, ya koya na drap, azipi papa, papa tension atali, surtout 4 heures du matin, ne maladi emataka makasi, aye na kisi quadra mela, papa nanga kokufa te. Kuna mama Alia, oh, 4 saisons, hiver kote oyo na mwana Didi Stone na bashopping, mais moto mosusu aokipele oyo mobali. Ma fille Didi Stone, n'entre pas dans les affaires qui ne te concernent pas. Sinon, nous là, tes mamans là, nous allons te classer. Nous, les tatas, moi, on n'aime pas comme ça parce que nous, on est Kofi Olomide. Je suis Kofi Olomide. Je suis une femme. J'ai un homme. Mais je ne peux pas accepter une femme qui abandonne son foyer. Ne condamnez pas Kofi Olomide. Ne n'indexez pas Cindy Le Cœur. Au contraire, il faut respecter Cindy, il faut respecter Cindy Le Cœur et considérer Cindy Le Cœur. Vous savez pourquoi? Un jour, Kofi Olomide, peut-être, il pourrait peut-être mourir aux environs de 2h, 3h du matin. Tout en sachant qu'il n'a pas une femme à ses côtés. Mais or, Dieu était grand. Dieu est plein d'amour. Aujourd'hui, français dans français, Dieu est plein d'amour. Il a envoyé aux côtés de Kofi Olomide, Maman Cindy Le Cœur. Non qu'elle chante seulement au quartier latin, mais elle est là à côté de Kofi Olomide, elle a félicité. C'est une fille, c'est une dame, elle a subi autant de stress. Nani afinga mwa mwasi te? Bafinge robo mabe, bafinge Shaka Zulu mabe, bafinge nzoto makasi mabe, bana oyo baimpoli, bamikuapin ti Kofi abengana bamikuapin eza mpona Cindy Le Cœur. Babundisa Cindy Le Cœur. Toyokaki, il paraît-il ke bato biso baba babwaka Cindy na piscine. Toyoka yo kaka bamasolo nde ebimaka, mwana bato mpe afola la mort, mpo toyebi lelo badanseuse ndeni mpe bazalaka makambo mabe. Mais Cindy Le Cœur azalaki wana. Mama Alia aza mama na biso, faut torespecte ye parce que aboteli biso bana. Jusqu'à la preuve de contraire, papa, jusqu'à la preuve du contraire, papa Kofi Olomide acontinue toujours korespecte mama Alia parce que aza mama aboteli ye bana kitoko. Taka mwana biso Didi Stone aza bonbon, malgré osala makambo mabe, mais aza mwasi kitoko. Bandeko na ye nyonso badelpire oyo bani omona mobali moko ande kokumisa même na bana, même na légende oyo. Je vous dis, nzembo ya mama Ali ezali, tokotala kasi soki ekobima. So bomoni yango, boyebake Persinde kala prophétesse asakolaki mpo Kofi Olomide aa papa motema monene, aa na makambo na ye, mais so alingi Kofi est amoureux, hein? Oh, non, je pas supporter Kofi Olomide, hein? Il a l'air jeune. Bobalanseli nga bafoto to naoloba boye, botyango bamungu ya bapilipili ye, bato nanga balingaka boye. Babaliko buka lokuta, kasi koteka mboka te. Mwasi azalaka mayele, mwasi azalaka mayele, mwasi azalaka zoba te. Mama onyokwami na mobali na yo. Na ndenge mabe te, nga naloba yango, mama, nga na no bouging. Basemeki na nga boyoka, nga naza no bouging. Ka nde navandi na ngwende na nga malamu ya mobali nde aboyanga. Soki aboyi nga, ake na nga, mais so azorespecte nga na oyoko oyo alingi danseuse boye, oyo mobali na nga alingi kingali, mais na baalbum nga nde boyembaka, na baconcert ngai nde. Cindy aza nazoyemba lia na se. Quel stress, quel stress! C'est normal qu'elle puisse avoir, c'est normal qu'elle puisse être dure de caractère. Elle est passée par les épreuves, elle a supporté. Que cela nous apprenne, les femmes. On a toujours l'habitude de se dire que biso nde, nga nde navanda ndako, aza aéroport, nga mpepo, ye aza mpepo, nga aéroport. Eh? Aza aéroport, yo mpepo, papa e ata omati sukasuka okoke amati yo mata. Mwasi aza hélicoptère, piste d'atterrissage eza baréalité ya vie. Bolongola makambo kolobaki o oh, mwasi aza pepo, aza piste d'atterrissage, mpo ntango azomata yaya bisika ke yo oyebi. Nana Ketchup, nazoloba yango banda makambo ya Niki Mbenge ebima, bomona ye na Fally. Fally akoma lokola mokaba. Fally akende boye, ye na ye. Fally azonga boye, ye na ye. Côte d'Ivoire, ye na ye kuna na bana na ye, na banzembo okoyemba bana na nga, okoyemba nga Nana Ketchup. Boka nzembo o oh, Nana Ketchup alongwe na lifelo na, ake na lifelo, babengani, baluli bote na ye ene na lola, baluli bote na ye, batindi ye na lifelo kuna na enfer, ebaluki ti Fally akoma kokumisa Nana bongo, mpo Nana mpenza alata ye na mokaba ndito. Okokumisanga me tokotambola na yo. Mama Lia, trop de kimundele, hein? Bobo sante ke mama Lia ade côté aposo moyindo makasi boye, bapembe kaka tokopakola mafuta te yaya. Bamama Lia bapaya bapembeki, abotama nde metiola na famille na bango, basangisa barace mibale, noir na mondele. Parce que moi trop ki comportement ki mondele, oyebi ke bamindele bayeba obeta na basemeki te. Bamindele bazala na mwa bacharisme trop, bamindele bazalaka na mwa bafaçon na bango, baza un peu réticent. Ata bana na bango mpe trop réticente, parce que je parle de femme. Ata bana na bango mpe bamemaka bango na façon wana. Mais botala lolenge nini oyo Cindy Le Cœur ayebi kobeta na basemeki. Bobalance no élément wana, pardon, bobalance yango mpo élément ezoboma nga. Et on se retrouve tout juste après papa Milo. Ma nani, Cindy Le Cœur na elubu aolamba bio wapi na Paris. Yesu. Motema de moi. Ma Marie fa motema. Prépare, hein. Bozwa tension. Mama e. Makambo minene boye. Motema azoprépare quoi. Mama Rifa. Motema azoprépare. Mosusu ani eza te. Christophe, kaka ozwa. Te, te, te. Motema azoprépare, motema azoprépare, hein, na palais madame, motema azoprépare, motema azobota kite na poto vraiment aoprépare. Nga mona débarque na Panama nga motema. Dieu merci, mwana mvwama, pardon, tindelanga mbongo ya mai mpo songisongi so ozoloba, il faut omelaka mpe mai. Papa Clovis Fimpa, motema ya mama Doris Fimpa, nayebi ke bino boyebi lelo banzambe. Mama Doris Fimpa akotikaka jamais libala na ye, ata balobi o papa Clovis kuna bajournaliste te, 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 te. Mon mari, je suis sûr de lui, mon mari même, mpo tobwakaka mama mabanga awa. Étant donné tobwaka mama mabanga, mo teke tobima nde ridicule. So tolanda mobali ya mama, eza biloko Kofi asalaka Cindy non bima no, mais tu es ridiculisé dans le sens nabimi na yo, mais tu chantes ma femme. Sikoyo na ntango oyo papa Kofi azalaki kozanga moto akobaloyele fufu, eh, bayaya, Cindy azalaki wana. Boyebi ke avant même mama Kofi Olomide akufa wana, obimisa no matière ya solo. Boyebi ke Didi Stone yo koma kosalela papa maki na ntongo. Didi Stone, ma fille, toi tu m'écoutes, attends, je parle français. Parce que Didi Stone, toi tu aimes trop les Français, tu vas pas écouter Lingala. Didi Stone, tu t'en souviens encore avant que Mémé puisse mourir, paix à son âme, que papa et maman avaient des problèmes. Mais chaque matin, maman était venue de l'Europe, hein. Chaque matin, c'était toi qui faisais les œufs pour papa. Papa Kofi Olomide cherchait à faire parler ta maman. Ta maman a refusé. Toi, tu es hypocrite. Tu es une mauvaise fille. On t'aime beaucoup, tu es notre bébé parce que tu es jolie, tu fais aussi notre fierté. Mais quand tu fais quelque chose de mal, on doit te le dire. Quand papa Koffi Olomide a toujours l'habitude de nous dire que si Didi Stone reste toujours ma fille, tu restes toujours notre fille, mais on doit t'éduquer. Si vous remarquez très bien, maman Cindy Le Cœur, peu importe les problèmes, elle a toujours l'habitude de réunir la famille, hein. Parce qu'elle n'a pas l'habitude de pelisa les motos comme d'autres femmes peuvent le faire, hein. Elle dit toujours à son mari, non, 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 chérie, laisse-toi tranquille. Et Didi Stone, c'est notre fille, hein. Il faut pas trop parler, papa. Il faut éviter la malédiction. C'est une bonne mère. Vu que azwi yo na mabo, bokende kotanga na Bible histoire ya Esther. Ebandi lelo te. Reine Vachi asali buzoba, boyi kobina, orgueil. Assemblée nde elobaka ke e mwasi oyo lisu te, yokanisi Quadra oki mpe baconseil ya bato te. La reine était sûre de sa beauté, mais une étrangère, une femme oyo azalaki na suka mboka, bayaka kutu na mboka na bazala badépaysés, bazalaka kutu bapaya, kutu balingaka baboma bango. C'est grâce à Esther nde bajuif bavivra, sinon bajuif nyonso balingaka baboma bango. Vous avez oublié ce qui mpe nini, ces passages bibliques? Yo oyebi te ke Mardoche moko boye azalaki pembeni ya Ester? Eza mpe na Mardoche moko boye azalaki pembeni ya Cindy Le Cœur. Le Cœur, vanda kimia, kolela te, kolela te, kolela te. Nini ali yaye, ali yaye, aye na Mont-Fleury, nasala nini? Babenganinga. Vanda kimia, vanda kimia, vanda kimia. Mare avanda a te. Ntango akokende orécupérer vie, Nzambe taka vie abengaki wankoro. Cindy Le Cœur arécupérer vie na 4 heures du matin. Mama li azoronfler kuna na Paris. Tala, tobeta masolo oyo mpo bocomprendre. Botika koimportuner Cindy Le Cœur. Cindy Le Cœur n'a rien fait. Eza problème ya mama Lia na papa Kofi. Libala bango deja ezali na baproblème. Mobali nyonso azala lokola mwana mokie. Bolingo ya distance, bolingo ya distance etonda badoute. Ordinateur soki satana etalisaka ta na internet, toyebanaka sentiment. Mama ayebi ke bolingo ya distance etonda badoute. Mais mpo tosilisa na bino très bien, mpo tokomi vraiment na suka, eza na eloko moko nalingi natalisa bino. Fani Masudi, tobeta sujet na ye très bien, mais naobwakela bino élément oyo bolanda et on se retrouve tout juste après ka po toclore émission na biso. En tout cas, bakongole boya bakambwe. Soki kaka bokutani na moto atiaka kabelo te, elongi ne ekomi deja mabe. Mais Cindy aleki bino, aleki na Alia na kitoko na makasi, et puis aleki ye mpe na personnalité, parce que depuis toyeba ye pa Kuluma to mpe azalaka kaka na suki ne wana mokuse. Aza mpe mayele, alobaka mpe bien, aza mpe na caractère. Oui, ana caractère de preuve aleke ye wana akangi mopango te, akangi Kofi Olomide, adompte Kofi Olomide. Obotika basolo ya bino pampamba o kitoko, kitoko, kitoko. Soki moto aza na ye na posone kitoko boye ya chocolat to ya mwindu, akomi mabe mpo na bino. Critère bacomplexe, fo ozalaka ya pembe na bakabelo ya milai, ubi ozala metiola. Bétise. Cindy ya kitoko. Cindy, umela na yo, oza kitoko, olobaka bien, ovanda na Masina. Me na Masina bandako ya kitoko ezali na Masina. Bandeko bamobutu bavanda kuna. Oh, botika babétise na bino, boyaka koloba pampamba. O oh, Cindy, Cindy, Cindy. Oh, soki Alia, Alia aza kitoko te, Cindy aleki ye. Bino moko bouti kolanda Kinshasa mboka te, Kinshasa mboka te. Lobi ngai wana bino persindaka la baobet, batiktoker, tiktokese nyonso boyebi la baobet, la voix de sans voix, baputiniste tout, bapetit tout ya Mar ya Ntumba motema Kevin Issa. Boya kos'abonner massivement na Congo Esengo Officiel Plus Télévision, parce que awa biso toloba makambo ya bien. Naye kodéfendre mwana mwasi oyo Fani Masudi. Aza na problème te, Masudi aza na problème te. Problème eza na mobali. A sikoyo omoni, sikoyo soki mama Ali azalaki na ka oyo nde tokolobaki ye mama Ali avait raison. Mwasi aye kosaka na cimetière, mobali abala ye te, bazalaka na pasi. Mobali ake koluka, mobali azwi, aye kohonorer mwasi mosusu, bahumilier ye. Bomoi nde basakeli ye na nini na cimetière. Mwasi azolela libala na ye, mais mama Lia te. Mama Lia abomi libala na ye ye moko. Botika Cindy Le Cœur kimia. Bandeko na nga, bokofinga nga, bokoloba nyonso, mais on l'appelle, on l'appellera désormais madame Cindy Le Cœur Olomide, autrement dit Mama Sima Maria. Baobi ye ayo opesa kimia na motema papa. Eh, ye mpenza ayo opesa kimia. Mpo Cindy le cœur aza oyo olobi nango Kati Fola, confidente, amie. Kati Fola eza esu nani? Collègue. Mpo ye nde aasiste nga mpe lelo eh, collègue. Toa kote oyo partenaire. Toa lisusu tobakisi ya lisusu chanteuse, secrétaire, amie intime. Koto lisusu nini? Collaboratrice. Ta yaya likolo nango mayele, likolo nango ya mwasi kitoko. Bota Cindy, botyela mpenza foto ya Cindy bien, bozume. Bota mwasi ya mabe na nini? Po akata suki. Non, c'est son style, hein. Biso tokati suki, c'est ya mabe te. Bo baba yeba kutu mwasi kitoko, soit aza naturel, vrai ou faux. Yo bolingi basi artificiel trop, hein. En tout cas, quant à moi, personne la barbette n'a commis penza na suka. Ma fille du distance, je pense qu'on s'est bien parlé. J'ai vu ta vidéo là-bas sur TikTok quand on t'a posé la question sur ton papa. Tu as chanté Titi Dora, Titi Dora avec des shopping. Toi, fais seulement les shopping, mais ne pars pas faire ce que tu es en train de faire. Et poster aussi des vidéos avec papa Mukulu. Je ne sais pas si tu cherches à faire mal au cœur à ton papa. Je vous invite bolanda analyse oyo tosala bakati fola ba Jansi Luonda kuna nde tokopanza pena masolo très bien. Papa nanga dédicace kaka. Big dédicace na ba prêtre nanga tout ya Angola. Wana mpena na obosana te na bani nanu na manager nanga Carlos Ndeke l'albinos noir kati fola kala mingi te tokokende Angola. Na Luanda nayebi ke osala mosala monene. Toza na sénateur Paolo Tudilu. Sénateur, zwa pena équipe ya Congo Esengo Officiel Plus Télévision, tokosala mosala kuna. Le sénateur Paolo Tudilu, toyebi ke oya motema monene, talaka bamakambo oyo nyonso osalisali baministère na biso ebele nyonso eza ya oloba te. Nayebi ke oyoka biso bato baosala mosala malamu, il faut koencourager bango. Nayebi ke papa kaka nde tosololaki osala yango. Nayebi ke yo ntango oprometa korealizaka oyo mpo opesaki wana mpe ekomaki. En tout cas, merci infiniment. Mingimingi Dieremi Voama, Dieremi mwana Dieremi Voama. En tout cas, nayebi ke Dieremi Voama pa en direct de Dubai, oza wana uniquement kaka mpona kosoutenir Percy de Ndakala Baobet. Dieremi Voama, nayebi ke okosalaka nde toyokanaki, mpo nayebi ke ntango bino botindaka mpena bacode nakokaka te. Donc yo nde ozochapeauter makambo to apere. Nayebi ke yo ya mwana likinda, donc ntango makambo eza na maboko na yo nyonso mpe eza bien. Glodi Liani Mabi, nayebi ke na Ngola kuna tokozala gâté na ndenge osakana te. Igor Tudilu, en tout cas, nayebi ke makambo ezala bien makasi. Donc totalela bino kaka bosaka nde bolobaki. En tout cas, baprêtre na ngai Angola mpenza, mais en sommet natangeli bino mpena le sénateur Paulo Tudilu. Ye kote kuna akosaka te, soki alobi mpenza arealiza yango. Mwa mpenza tobetaka maboko. Merci beaucoup à mama ni mama Jenny Pirate Motema Daduki Nzonzi, moto akomisanga mama lopangu. Toza toteka mapango, so oza na mposo osomba oyo 15 sur 20 nokozwa. Jansi Luonda, le million de la presse congolaise, pakoma papa lopango kati folaka ata oyo osomba terrain kuna efola. En tout cas, matondo mingi na yo papa Milo qui était derrière la caméra. Nayebi ke olamba biso mpenza do na magie moko ya ndenge osakana te. Comme conclusion, oyo nyonso tolobi, tokoki koseka, tokoloba nyonso, me boyeba na bitumba banzoko matiti nde eyokaka mpasi. Siko mama li azala mama mayele, kanga mwana yo mpo batela réputation ya papa, hein? Tokutani. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le.